na bino na kati ya kichasa balobi flash ya obenja la benediction ya mwana mboka akongeli miso na banome international ya boetika la jamais koza la république démocratique du Congo balobi toza na apartement de chambre plus salon cuisine douche toilette pe veranda to bosali jute toza na studio chambre plus douche toilette voiture coûte pour la bakia et ça n'a pas disponible. L'ikambo ya mai, pe kura, balobi pepolo ya metolo. Tout le monde se le voit là. Dans son mine adresse, avenue Mosaba 2, numéro 28, commune Andini quartier 5, référence école ya bababa, arrêt Saint-Thérèse. On a des choses à Mobimba. Passe jour na yoko le ka pepolo ya metolo sécurité et Kuba. Soyez le bienvenu, papa, maman, na kata flat au bench. C'est un appartement où il y a deux chambres. Au Koya Fakon Sinayo, au Bikenea Nabana. Donc, il y a deux chambres, salon, cuisine, douche, nakati, balcon. Est-ce qu'on a ça à Bozomona? Et puis, il y a un studio où il y a vraiment complet. Studio, douche, nion, soit. Coucou! Service Congo ya biso tu e yeli susu e na voie aérienne pour nous conformer bino ke bandale lobo banda kotinda biloko na bino na pointe aérienne par avion otinda zana pondu tozana mwa mungusu mwa kolina yokaka na ndenga idéologie na deux jours ni melanga ndeko osui yango mobimba barbic allemand de kichasa kichasa allemand de soko ngotinda biloko na ni melanga okozwa yango mobimba par voie aérienne pour prêter biloko na bino parce que agent César Ramoko Fouette Service Congo ya biso tout to bon salité pour na Fouette Martin ton zéla ya masou an zéla ya ma indi melanga ya boye zalate bon tina mituka pe ma koli na bino kak awan agent Fouette Service Congo ya biso tout ya mwana mboka niko zamilema oye batu bazwa kabilo komo bimba pe koma rapepel avec impact na idéologie bandan le lobo ndi melanga ete soko zan anman to zan Europe bon tina bilo kona bino na voie aérien an zéla ya pe poteu avion et et coco mais la yomo bimana deux jours tout n'a pris combien puis n'a pas un prix assez par kilo ni melanga maramba boutique à l'osalate et ça kaka n'a jamais fait service pour moi à biso tout ce qu'on y a contacté biso bien à biso n'a numéro au bureau sa biso mobimba tina bilo qu'on a eu coco ma avec assurance père à baba en de kobayaka aux abilo qu'on a bangona qui m'a peine et c'est un gonyo bien à biso n'a numéro que pour mon adresse à biso et zana avec un partenaire idéologie agent fait service que Apôtre Gary Kibonge, le chant du coq. Église de Sambé. Yeah.
butu moi na vinangai. Oya mote manani ya monango. Oya mote manani ya talango. Bapota ya mote nani ya kausango. Maya miso ya mote manani ya kausango. Mananya koyoka e komo kufela sena moko e pourtant bon moi na ngai mobimba na mitika na tempelo na yo nana kokolo ba na tina na ngai o paso ele kiminge nana kokoko dalika mona ngai o ngayo yo na suwa kimya mitelo bake uta buta matakola. Nanu a mon ate mouyenge vende akela. Ata bokita nina yeo. Ezangali pa awa na sena moi. Kasi oyo nini zoko melanga. Sambalole. Kasi oyo nini zoko melanga. Sina ya mayo ye. Kasi oyo nini zoko melanga. Aloke. Na bomba yo na bote mana. Mokili e botolinga e singo e komi singa lokola fulu mabenyo soya mokili kaka kobwa kela ngai na komi koluma solo ya pasi na yoyo na komi koluma solo milelo na yoyo. Ibala ya moyo, kubote za wapi. Diplome ya moyo, mosale za wapi. Mosala ya moyo, lifute za wapi. Marchandise ya moyo, basomi baza wapi. Banyongo epayi, maladi epayi. Sila kala na koma mitele ngano mitele ngano mitele ngano kile sokie ya nola ngaye mi ko confondre nana ni kumae el mapa si eleki na komi ndoki pona bato nyonso na lobani mi ngai ko na yamba yesu ejae na lukani mi lisusu ngako nazosambela deja na kolobala bato nini o yoko papa na ngai ye nyonso Zotambola neo oh oh porque se llamó esa y será sabo esa api oh ya no la Zwa kinga na so me minga na kitabo konzi
Ena merita kite tuto mwa izala kisengolo. Ra deside na yemba temo mote mananga. Ma melodi jusqu'au fond de mon cœur na yemba ya Asali ebele ponanga ponanga. Banguna batikali na soni. Pour toi je suis prêt à tout. Pour toi, Naïmbi Mélodie. Puisque l'amour a combien tu es fidèle. Puisque l'amour a combien tu es fidèle. Lelo na koli, ozali penzambe nanga. Lelo na koli, ozali pe papa nanga. Bele bitumba ya molili ya ngazali segele magambo kala ya kala bala bala na tika kala nyozo ya sika ego masika po mikumba memaki malinga jiba boma ngayo yo basasa pa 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 engu ya telemi ya beti banguna na ngayi da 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 eh eh hoyo na lota kina ndoto elatinga na nzoto eko position fanana yo Yesu mela na emanzembo fanana yo Yesu mela na emanzembo tokeli boso elongo na yo tokozonga simate tokeli boso elongo na yo tokozonga simate tokeli boso elongo na yo tokozonga simate na gole mate sigana Osana rezoko bina po ebi bisika nini nzamba utina yo. Yango batiko bina, bine la nzambe, bina, bina. Nani ya koki kolongo la teni ya oeza na kata ni bumbu ya coronavirus. Soki yote Yesu. Quand c'est un lien à Kala, et ça va qui n'a bonne réponse. God bless you, God bless you. Quand c'est un lien à Lalo, Baninga Bapanzani, Libota Telituni, Pona Corona, Corona maladie ma paix. Libumunaye, comme une cimetière à bateau. La porte église comme il verrie. C'est sous des morts comme il fait coca moi. Dingue bateau bacosina na ma télé. O même lingai papa maman. Bankana balekina bandeko nangai. Corona maladie ma peo. Zamboyo, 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 yo kabiso mawau. Zamboyo, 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 longo la corona. Zamboyo, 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 yo kabiso mawau. Zamboyo, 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 longo la corona. Les médecins soignent.
Ferrari, la porte église est comme février. Ce jour de mort est comme une bécoque à moi. Mais les bateaux, ma cousine, on a rappelé. On me met les gars, papa, maman. On a dit, on a dit, on a dit, on a dit, Corona, yo ma be, oh méchant, yo méchant. Corona, yo ma be. Olivier Kimanga, la de fils Pololo. Que Dieu bénisse la femme qui vous a allaité. Docteur Jérôme Mouniangi, na et tout le coup yabaminganga. Zambia, Pambolabino, ma porte et soi, Kibira. Pasteur Alexis Djunga Kimbolo, na mama Jacques. Nzambe a Pambola Bino, Nzambe a mon ami Sara Bino. Je suis un peu plus de temps.
Express Service Congo ya biso tout ya mwana mboka Nikosa Milema oyo bato bazwaka biloko mobima pe komaka pepele avec impact na ideologie bandele longo ndimela ngai te soki oza na allemagne toza na europe okotinda biloko na bino na voi aérien na nzela ya mpepote ya avion ekokomela yo mobima na deux jours tunanga prix combien prix nango eza na prix ya se par kilo ndimela nga makambo botikala ozala te eza kaka na Jean Express Service Congo ya biso tout soki olingi okontakte biso kobenga biso na numero oyo bokozwa biso mobimba tinda biloko na ye kokoma avec assurance mpe awa bandeko bayaka kozwa biloko na bango na kimia mpe na esengo nyonso bobenga biso na numero mpe bomona adrese na biso ezana avec impact na ideologie Agent Express Service Congo ya biso tout kala boyo ozalaki wapi ekei